Naza na motuna ndeko, nalingi natuna yo, eh, esi bakata yo bilamba na bitumba, esi bafiba yo mbongo na banki, eh, esi bamatela yo nzete ya manga, eh, esi babeta yo kati kuna bitumba, esi bafipisa yo mokuwa ya makoso, eh, esi bakotisa yo mosapi na lisu. Okay! Glody ya Weni. Ale yaka, Lidi Mutombo yaka, Jide Bapende yaka, Michou Matondo yaka, Prince Bemeno, Alempo yaka, Franklin Shabani, Dada Mutinga yaka, Erika Vula, Jibe Muruma yaka. Maman japonaise, eza bien mingi te. Bible bito abandonner ba ensemble te. Esali ntango molai ozomona te na église, ofandi na ndako, et pourtant oyebi bien, je crois bien oyebi programme oyo bamama bozobongisa mpona convention na bino bamama. Alors mama, eloko okabela biso na bolingo ya Nzambe eza te. Papa, yo oyebi ngai bien, fidélité oyo nazalaka na église, jamais nakoki koabandonne misala ya Nzambe. Kimia nde ezangi ngai papa. Mwana oyo moko nabota Djinola papa, akota ekeri papa ya bakuluna. Yango omona nga papa, donc nde naza bozomona nga kaka moto. Djinola. So azalaki moto attention, ntango mosusu nde naza na AVC lelo. Tala Djinola eta aza nango ya makolo na ye mpenza. Akoti ekiri ya kuluna, akomi obenga ye soki cardinal. Mwana moko oyo obota Djinola akomi cardinal. Cardinal, mwana mobali moko lava oyo bakoma kobenga ye maréchal. Bateka lopango kala bandenge ba famille ekenda, mais lava ndenge atikala awa. Donc abebisi quartier, okoki koimaginer te pasteur na ngai. Ye maréchal akomi kosala, ye mpe asali ya ye kiri na ekiri ya Djinola, ye mpe cardinal, allez babanda kobunda. Donc sikoyo lokola akoma komitombola o lingwele. Lidesu na pondu. Kasi Yembe, Gertrude de Bronze. Lidesu na pondu. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka. Nazala motuna ndeko. Nalingi natuna yo. Eh, esi bakata yo. Bilamba na bitumba. Esi bafiba yo. Mbongo na banki. Eh, esi bamatela yo. Nzete ya manga. Eh, esi babeta yo. Kati kuna bitumba. Esi bafibisa yo. Mokuwa ya makoso. Eh, esi bakotisa yo. Mosapi na lisu. Okay! Glody ya Weni. Ale yaka. Lidi Mutombo yaka. Jide Bapende yaka. Michou Matondo. Na quartier komeka te. Na biso ba mama oyo lava nazomona ndenge lava azokola. Mais lava so menga na nzela na butu nga monguna. Nga monguna. Lingwele mama oza na lingwele, lingwele esali nini? Parce qu'on est lingwele elakisi nini? Tala état dino laza nango. Soki lelo problème. Mama japonaise. Lisolo lingwele oyo nazoyoka yango mingi. Mais réponse nango nakopesa yango lelo te. Mais nakopesa yango un jour. Parce que oyebi, oyebisi ngai ti. Omoni, omoni Bible ekosi te. Na proverbe Bible ebi moboti lakisa mwana nzela ya Nzambe ntango aza mokie, e ntango akokola akolanda nzela oyo ya malamu olakisaki ye. Alors mwana akoki kolekela moboti na mayele te. Aussi longtemps mwana aza na maboko na yo, et aussi longtemps mwana na olongi epai na yo te lokola parent, il faut pesa éducation esengeli mpona. Pasteur, même ndeko na ngai iti Kasai na France abenga bi Djinola. Tika mosala oyo, loba nini olingi nga nasala mpo yo otika kaka mosala oyo, dépose ba machette osalaka, bwaka biloko nyonso. Alobi, malamu ya boma motu nde atika mosala oyo. Na bopete moto akoki kotika mosala mabe te. Pourquoi? Parce que eza déjà esprit mobimba evandi kati ya motu. Ndenge moko mpe Djinola, esprit mobimba evandi kati na yo, ezosinda nsima lichette. Oyebi na Bible na Marc chapitre 5 ezalaki na démoniaque ya Gadara. Bilobi démoniaque wana azalaki poussé na milimo mabe. Mbala mosusu bazotinda ye ganga sans que alinga. Moto oyo aza déjà possédé, aosala makambo, donc aosala makambo na volonté na ye te. Ya sage aza te? Aza te, kende mosala. Bon, maman Aline. Maman kende retraite. Atuka ya mama. Sikoyo mosala ni mama mama kende kota komba nini tozokomba. Depuis ntongo okomba heure oyo. Akende lelo 4 jours. Yango ngambo na asala mosala nini. Beni, yango mpena oza da mama lokolo. Olobela mama bino te. Baprière, baprière, ata mosala kokoma mpo bakokoma ndako to lupango na ye te, abongisi oke prière, il faut ka yo koma. Tanti mpe boyo eloko osilika pena yango wana, lupango lupango ya biso moko. Nga mpona aide baparent na ngai, ata ake prière, akebongisa avenir na biso, asambela mpo na biso ye moko, batatu nde ekoma na minute oyo. Yango nga mpona aide baparent. Oyo aide baparent, oza mwa mobali, mosala ozosala eza bani bani? Okoma mwa mwasi, olambaka, osukola bilamba, osukola basani. Yo oza mwa mobali, plutôt oza mwa mwasi. Mama na bino ndenge azala, babala ye mpo asala nini? Mais tanti pepe, nga moko naza mwana mobali, ah nga moko mpe kaka mwana mama soki église. Naboyi te, église mpe eza yango mabe te, mais faut abongisaka nano avant abimaka. Faut olobela mpe mama na bino. Nga mama ya bino, omoni mama bino, nakofunda ye na poto, nakoyebisa bandeko so ya poto ekile nasala na Fredi Malondi makambo wana nazosala mpo ekomi yo mwa mobali osala misala ezalaka te. Menace bato, amenace, donc c'est ça. Mais nakosola na Jino. Sunga ngai mpenza, mpo namoni ekimelo mosusu ezali te soki mpa Nzambe te. Nakosola na ekomitungisama te, mais zongi na baactivité na bibie. Likambo lingwele nakoexpliquer bino, mais lelo te. Nakosala même séminaire na église, nakoexpliquer lingwele, ekozala interprété na lolenge mosusu, okocomprendre lingwele, pourquoi lingwele, mpona nini. Bamama nyonso ya série oyo, série 7, koza na lingwele. Pourquoi Mobutu atingaki bino nyonso kozala na lingwele? Ngwana papa. Merci mama, suive. Pourquoi lingwele? Est ce que bovanda nano te, bokanisa lingwele? Papa, soki tokanisa lingwele, bana na biso ya sikoyo, mpo lingwele toyebi ke esukaka na année 80. Julu aza abotami na 86, Julu aza ya lingwele te. Soki biso bamama oyo toza na mangwele, mabele oyo tomelisa bango, yango ebebisi bana, ebebisi génération lelo. Nayebi te mpo soki kotala lelo, bolingo ezali te na bacongolais, kobomana, koyinana, kotyolana, kotongana, tozosungana te. Oza moboti. Baprière mpe basali na. Est ce que bike mwana ntango aza na kati ya libumu azalaka lie na cordon ombilical? Si. Mwana azwaka vie à partir ya mama, bongo te? Oyo nyonso mama azolia, mwana osani. Azolia. Tata mwasi, baza baboti na ngai. Makambo ozoloba wana, ngai nakotiango mpe nakopratique yango mpe te, mpo nga motu fona aide bango, babotanga mpona aide bango. Oloba ngai natika bango sikoyo, so natika bango, bana basala bango mosala neti boye. Ndako nga moko moto nasala, nakosala mosala neti boye. Ndako nga moko moto nasala, sikoyo nakosala mosala, yebisa ngai. Siko Beni wana ozofonga bongo, ozogange na nga, orépondre nga bongo. E Beni, babe baloba mama ya bino te mabe azosala, baloba na ye te. Biso tosambelaka te, tokona baeglise te. Siko mpo orépondre nga ndenge wana, camarade no. Oyo ogangela ngo to ndenge nini? Nakogangela oko nakende, nakogangela te, naloba na yo nde onomatela nga monoko ndenge camarade no. Keba na yo ya mbasuke. Mwana asala mosala, fai uteke ekole. Salaka mosala mama bino, akende na eglise no. Mwa mobali okomi pede, olambaka, oza ata otanga te. Yo mwa mobali okomi pede, olambaka, osuka bilamba na fuso, molamba soso, moto asala mosala, baza pede. Yo olobaka bongo, oza pede mpasi osala mosala babasi. Oyo nyonso mama azolia, yango mpe mwana azolia à partir ya cordon ombilical. Nzambe azoyebisa Israel: Israel, mokolo babotaki bino, motolo na yo ekatanaki te. Cela veut dire Israel azo hérité makambo oyo euti mpe baparent na ye na nzela ya motolo. Est ce que spirituellement parlant, bana oyo tozobotami lelo, oyo toza malingwele te, est ce que motolo ekatana? Yango moni mpasi, yango tobengaka balien. Moto oyo abotami na baparent ya ndoki, soki moto wana asambeli malamu te, akohérite même kindoki, sorcellerie par le sang, akozwa ngo na nzela ya makila, parce que baparent eza mabe. Yango moni Nzambe ayebisaki Abraham: bima na ndako ya tata na bino, kende esika na olakisa yo. Pourquoi? Parce que Abraham abotami epai ya Terache oyo aza tata na ye. Bongo koko na ye Nakon, tata na ye ndoki, koko na ye Nakon mpe ndoki. Yango Nzambe amonaki Abraham lini oyo aza nango, soki akontinue kozala na Terache oyo, Terache elakisi retard, akozwa retard. Abraham na age ya 75 ans abino na ndako ya parent na ye. Tokota na séminaire, lokola na kointervenir na séminaire ya mama, nakolobela mpe likambo ya lingwele oyo. Nayebi ke bato ebele bazoloba yango mpe bazozela bayeba lingwele yango elakisi nini, elakisi nini lingwele. Makambo ebele na mboka oyo, me makambo ebele. Nzambe asunga yo. Mokolo bakongole tocomprendre lingwele, tocomprendre malamu malamu, tozongisa bolingo ya solo. Kobenganga pede te, kobenganga pede te, obenganga pede te, kobenganga pede te. Jour obenga su pede, ozwa nongo mabe. Jour obenga pede, pede impolitesse, bokumisa yango, omona yango. Jour obenga pede, lelo eza mano, soki obenganga pede te, kobenganga nde pede te. Zela. Nakoyebisa Johnny Manyombo grand père atinda ko so eloko te. Tata mwasi nazoboya nanga makambo. Kobengaka nde kobengaka pede te. Naboya nanga makambo tata mwasi. Yo mwa moke bolaba. Nini obebisa ngo journée? Nini obebisa ngo journée boye? Oh. Zela. Ota so nani? Grand père. Otikanga leste. Oh. Johnny ko tinda lo biloko na poto. Otikanga leste. Mwana kati na kokanga ngo. Oza impoli, okota mwa bino pede. So mama bino aye yebisa na fingaki yo pede mpo osala mosala ye asalaka. Tata mwasi tikanga let's go. Lidesu na pondu. Taxi Yembe, Gertrude de Bronze. Lidesu na pondu. Étoile brillante Mirna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka. Naza na motuna ndeko. Nalingi natuna yo. Nakanisi moto wana ezolela ye. Ye wana. Baza na lelieli mbongo ya mabe ya ye dadi. Azaka soki namoni ye wana basala ni sini surtout oyo velo kolanda makolo mike ya velo wana te. Velo aza na kindumba mokolo lokola ya kobwakela. Yakanisi dadi na komema ye wana. Dadi aza na ye fanatique ya Zaiko na bana oke. So nini ya komema pe amemi ye pene epai ya nini? Epai ya mwana ne. Amemi pa fere. To amemi epa fali. Ah, bakokende te. Amona lokola ki olekisa ere. Boyi. Biro ekotiaka mbongo ti ere oyo ba responsable baza te. Voyage oyo akotinda ata babiso ngai nakei. Ngai alobaka place ya mabe na mokili okotinda ngai eza kaka Brésil. Brésil? Na São Paulo. Ozonga te point. Eyebi kuna te bazalaka pembeni na ebale biloko elembalemba. Ah, ndo oui. Lidesu na pondu. Taxi Yembe, Gertrude de Bronze. Lidesu na pondu. Étoile brillante Mirna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka. Naza na motuna ndeko. Nalingi natuna yo. Esi bakata yo. Bilamba na bitumba. Esi bafiba yo. Mbongo na banki. Moto oyebisi nga yango Cédric Banza. L'homme blanc à la peau noire. Alobi nazotinda Moïse Wasito akende. Ngai nabi oh mwasi na ye mama Brigitte Domingos azaka azaka nani moto ya Angola. Bango so baya fala tapa portugais ko. Au moins bango bakendaka Brésil pampa babi soki bameki okona kozonga lisusu te. Oyebi lelo nalali bien te nazoluta ndoto vero azodrage ngai. Vero wana. Oyo kaka yo olobi ya mokolo moke te. Yo oloti. Azodrage ngai sikoyo natali na ndenge abimaka na dadi. Yokanisi fela kolinga yo. Eza ndoto. Ndoto elataka mpe nzoto. Nga kuta si abenganga disa jour mosusu wana kaka libanda na telemi na baclient o pale oye tala oyo etelemeli nga eza nini nazokende neti esala mokusa. Alobi olongola ye. Maloba eza mabe te ma intention. Ah! Mais nga lelo ti pourquoi nazobenga chef waye napesa ye rapport ya dadi. Papa, avec tout le respect oyo nazopesa yo, pekisa mwana Batista. Pekisa Batista, pekisa Batista. Aza grand frère. Mais lokola alingi kose respecter te, naobenge lelo Batista. Atika kopanza nga sango. Nga na mwasi ya Batista te. Olingi mutu, mutu aboyi nde komopanza sango papa pardon. Même pas bonjour. Te, Même pas me dire bonjour. Te papa, trop c'est trop. Bo réputation oyo kombeba likolo ya Batista te. Na nini na Batista? Hein? Ye mo coureur de jupon basi kokotisa heure nyonso ngai nde osala. Batista asali nini? Papa azolinga ngai. Nalingi na ngai te esili. Akomi kokende kopanza ngai sango ngai nde ngai naza mwasi na ye. Na nini yango? Na nini papa benda Batista matoyi? Naboyi problème. Akende kopanza ngai sango na eloko nini ya Batista? Nakolanda nini kindundu wana aza nango to nini? Lolita, Batista aza ndundu te, aza demi métier. Nabota ye ntango nazosala epa ba belge. Lelo oye kopesa rapport. Eza mokolo na ngai ya esengo puisque nazoyamba boss de boss te Tendai maboko bandi. Te Tendai azoya mwasi na ye Rachel Futa na mwana na ye Victoria na Jason na Ted Junior na Blessing. Na bo makambo. Soki Batista azopanza sango po boyebi baje kosala. Nga na Batista genie na kosala na Batista. Nga na moninga na ye. Na moninga génération na ye. Papa bende ya matoyi. Boyebi nga ku bien na veno nde nazala. So na bina tomboka. Soki nalobi na tomboka Batista ko supporter nga te pe na ndako na omona moto ako supporter ngai te. Na bendi benda mwana o matoyi Batista. Soki azo continuer ayebi nga ayebi nga to elongi ana nakodekore yango na cicatrice. Yesu alobi soki obeti mbata na litama oyo Pesa mpe na litama oyo. Et puis koto mosusu alobi ke mpo longola poti na lwisa moninga ebanda mpa na ye moko. Lokola nga naboti Batista azolukilo makambo. Banda nanu kobeta nga tata na ye komisa mokolo komona Papa nga naza na droit kobeta tokobunda biso na biso bana mpe na kobeta Batista. Batista na poids na nga te. Ana poids na ngai te. So ezalaki so ezalaki kutu yo te so azalaki ya yo moko na lingi eloko ninga osala. Mais bende matoi papa. Asaka na nga te. Poto na koya ya turo papa na ko reconnaître yo kutu te. Nayebisi yo bongo. Kasi mokolo yo nga na kobima. Okobima bokoyeba sort ya mwana nayebisi yo. Naza na tante. Yo bakela kopesa ntango ozokisa ngai. Naza na tante. Ah! Soko obuki porte. Ti pourquoi nazobenga chef? Yo ozalaka numero ya chef ya voyage. Hein? Ozalaka nani? A changer kuna changeaka numero. Change numero ti. Ah. Ngai nazomona moto nde ndumba pena obula. Nani Elenge. Elenge. Bon, azwi kombo ya Elenge wana. Oti okaka deja kangaka ebilenge akangaka kasi akangaka. Ah, abwakaka nde mwasi na ye. Ah. Omoni na entreprise oko oza na miso momonaka te. Ah. Ngai nakoyebi soki na minute oyo ti tozotelenga na vero bakozala quelque part. Bon wana miso akomona. Oh. Wana makanisi yo miso. Ye chef aya. Mais elenge oyo elenge oyo tour oyo na olia ne salaire na ngai. Hein? Salaire na ngai tour oyo tolia yango na ye. Salaire na combien olia na ye? Hein? Yo olia na ye combien? Bona omeme babara ya moi cher. Eh. Yo kasi ngai olukele liki. C'est bon? Eh, pona sana. Batista moni ya kolukela nga makambo akobomisa ngai aya nani? Hein? Batista c'est. Yo ozalaki na ndako? Ozalaki na ndako? Na mwasi? Hein? Olobi? Bona? Batista. Oyo mwasi ya camarade na yo. Raisa, Raisa ye. Nayebi Raisa bien. Baya deja wana. Tata makambo etali yo te. Yo mona na misu, mais misu yo mona eh ozomema vie wapi? Ozomema vie wapi? Oyo mwasi ya camarade na yo te. Eh. Batista, mais comment okomi ko se comporter boye? César pasi yo ti loboko ya Nzambe na Lubumbashi. Ba Edo Pwaka ba ba boss de boss et Papi Zagombila. Ba Yoyo Mavinga. Combien de fois bazoteya yo tika comportement oyo? Pendant que baye koluka yo, moto alobi oyoki be yoki te. Na kuluna, na comportement na sala. Papa vue de loin, moninga, sitoka bwana moninga na ye. Donc ndenge omoni nga na Baptiste ayebaki mwasi ne confirmé na minute eza ndenge Raissa. Donc elekela nango yo te. Ma femme, c'est mon épouse. Et puis ozwi courage ya koloba na nga boye. Allez, sors, bima, bima, tata, bima, tata, bima, bima, bima. Oboti mwana, mais oboti motema mwana te. Nga aza ya race ya Salomo papa. Azala race ya Salomo. Azala roi et puis moponami ya Nzambe. Salomo roi Salomo. Bimisa mwasi na yo. Papa vide le bail na ya lobi. Mama, eh ni. Lobi yaka na sachet. Olanda nini? Ba chemise ya moni lokola moto ke matanga na asane. Bima, allez, sors. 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 Oyebi mama lobi naleki mpe Serge. Ah, okendaki bokoni bango kuna? Mama baza na bango bien. Mais eloko moko naomona ndako ya ese nao comprendre te mama. Heure nyonso lor azalaka te. Ata oke 12 heures, ata oke 20 heures, lor azalaka te. Namoni ye Serge kaka ye moko na ndako azosalasala mwa makambo mike mike. Ebongo yo osala boye mwasi na zabi. Oh, oyebi bien lor akenda ba prière. Ana retraite, akende retraite. Ah, ya Serge. Heure nyonso oyo eloko ya retraite, heure nyonso ya prière. Est-ce que prière en église yango ezala na limite te? Yesu akende ba retraite ba 2 semaines, 3 semaines. Beni mwana mobali, mwana moke bongo azwa charge ya ndako alamba. Beni nde moto azolamba? Oui mama, so Beni alamba eloko, ye Serge alambi fufu. Combien de fois nakopekisa makambo oyo? Lolita aye koluka awa, yo ozopanza ye sango, mais oyebi bien que Lolita aza atambolaka na ba colonel. Soki apasuli ye elongi. Oh, papa, Lolita wapi? Nani nani Lolita? Tala, soki olie moto, eh, okobosana elongi na ye. Eh, olie taba okobosana elongi mais soki olie moto, okobosana elongi. Oyebi Lolita bien puisque ozopanza sango, mwasi na yo osi Lolita aza mwasi na yo. Ye mwana na ye tcha deja. Ye baka atambolaka na bakuluna. Eh. Ah. Tata yo oreagir te. Mwana moto bakoselaka makambo. Mwana akoselaka makambo. Yo soki ozomona kaka pembe na yo, vie na yo pesa okabla pembe na basi, okokufa na maladi. Okokufa na maladi. Nakeluka mwana wana. Okeluka mpona bolingo. Okeluka mpona bolingo. Te yo nga olinga mwana na. Bosuka yini nini awa? Ayeli nini akopesa rapport? Te bakosela na famille. Aloba ke papa so na ye nakokipe te oyo nyonso nakomona. Lolita abetanga mpo na yo. Lolita mpe akobeta yo. Ah! Lolita mpe akobeta yo. Oyebi bien nga tata nayo ancien boxeur. Lolita abetanga. Lolita mpe akobeta yo. Abetanga mpo na yo. Tata, obeti te eloko moko te tata. Ah tata. Tata. Défense. Tata, obeti te biloko. Tata, babiloko. Ate, zela. Ah tata, tata mona ko manke biso te Lolita, Lolita. Ah! Balinga bakuluna. Naloba boye se natika mama ndako natika mama mwasi. Serge akomona ba fufu. Mais abalaki mwasi mwana mpo na nini? Mama mosantu. Eh, est-ce que baloba na mokili oyo ke soki ozokende na église il faut tika d'ailleurs kutu basala nzambe bapasteur bateyaka biso bongisa nanu ndako na yo avant oya na église soki oteki matata na ndako na yo okoya epai ya nzambe ndenge nini kokamwa mama nga na ah, te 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 eleki lundi église mardi église jeudi ti dimanche baa na jour moko te ya ya et puis ba retraite église niongo ba mama esala ba retraite chaque jour allo dinaza na besoin ya de tata moko ya mikolo lukelaka deja mibale ah, te mosala eza nango nazosala osini batata moko mibale ya mikolo allo mazozo bien mama na non kimia eza natindi eza biloko na inde kuna ti patron pa oleka wana patron pako d'accord mazozo merci nalobi papa nazala na tonalité likolo te tosola neti ya mibali parce boyoki ndenge nazobengabenga bozomona ndenge nakobengabenga bato bakoremplace bino Ouais. Question na ngai eza simple. Nga nabengaki patron ayebisa n'importe quoi na nkombo na ngai. Patron. Eh, bato ya société baza motema mabe. Eh, eh. Bisu te. Papa, tala, ata bozosala la paix boye. Lokuta bosongisongi, bomiteya mabe. Bato ya mangwele. Bato oyo baza na mangwele baka toujours miteya mabe. Vous croyez que soki oyebisi ye nde nalongwe mosala? Ne faut pas parler. Mitema ya ba diable lelo que donc ndenge boza wana fallait fallait raison. Fallait aza na raison. Donc eloko etikali kaka maseke na mokila. Eloko etikali pa na bino. Mais bosuki. Bosuki parce que patron omoni nde bazofingisa bapaster angani ye eglise ya ndenge nini yango atako atako komona yesu akiti il faut lire nyonso yesu alobi prier sans cesse ata na ndako na yo okoko prier ata wapi mais ya boye te ozo okipe mobali na yo te nde olobi ke yesu akosalela ngai eh, mama ya komona nde mobali mwasi na ye mama bito tika foyer na ye nakobenga ya ya nano awa ayoka nga mama na ye nde nakolobela ye Eh, omoni sikoyo nde bolobaka o oh, bamama bokilo bazalaka mabe na modele ya bonayokaka mwana nga komolamba fufu avanaki ye mpo na nini aseka asukola eza alobaka mwana na nga asukola na basous-vêtement na ye makambo nyonso tosolo na ye totongi bino abi tosikitomi na bio kolanda batata wana te okuta bango na mosala odouble bango bango baza wana bakotika komata grade te bakosuka na kaka bongo na mitema mabe na bango bakosuka kaka bongo bakomata grade te na société bakonotelengana kaka bongo yo bano avance kaka chef neti de ma part soki omona ngo mabe olimbisa po prince yoweli michel verchat na son excellence ako mangala de dirblin mobali ya mama chantal mangala bayebisaki nga soki ozoloba nalobaka te merci mpo kaka oboyi toloba loba naloba ok sikoyo chef azwi avant kende abengisi biso nyonso to afandisi ye na kiti mpo na nini yo moto otie moto oza na confiance na ye te mhm. ngai eloko etike ngai yango wana ngai tosololi na edo kasidi moko le sedois bilamba oyo bazalaka na bamama gisele bongo la sedoise bango nyonso kuna na suède balobi ah papa mosala yango owumeli effectivement ozozwa eloko te mais yeka mpiko mpo mesani na bato alobi na ngai alobi ah dadi dikambala alingaka yo mingi yanga nabi alingaka biso na ma mavi ok Ouais, mbuta mawidi. Mbuta mawidi. Ouais, naza hein. Chérie. Oui, ya ya ya, naza na nzela nazoya sikoyo tokutana. Viki vita vitom. Non, nazoya. Ouais. Mwasi na yo mon cher. Lor ba dérangement moyen te. Ça va nasolola ne moke nazoya makolo eza na nzela nati kutu lipapa. Ça va mon frère. Nazoya olobi chérie. Ok kabwe tosololi te. Mais mbuta mawidi abengi ngai yango nazobima mbangu nakende. Moninga awuti retraite otuna ku te makambo eleki kuna hein papa okika boye. Bon makambo nini eleki kuna nazokende mbangu vite alingaka te soki abengi yo. Tosola na kati te awa papa na kosu toyebi molimo santo asongisongi. Sikoyo yo moto otiki moto koma komi kobengabenga me na makambo oyo komona moto aza kopesa moto oyo eza nani velo. Alobi ntango Jolie pembele ayaki awa ayaki ye moko te na mama Yvette na ndeko na ye Yvette bazala na dia ntango bayaki awa bolakisaki mitema na bino mabe ya kisongisongi. Chef moni sikoyo opesi biso raison moto aza koboma yo eza si non ntango exotique biso na biso garçon de charme atindi mpo akozwa biloko na ye mpo na biloko nde na poto kuna na biso na biso kuna sims papa bobima yo ya kozwa ya kozwa 2500 yo kozwa 2000 bobima. Omoni chef opesa 2500 ngo opesaka 2000 ma osepelaka te bobima alingaka na 2000 nanga papa bobima moral eza bien biso bapesa na konyonga napona nyonga osepelaka toko oyo olongosaka 500 na ngai nga azwi 2000 ma osepelaka te toko oyo olongosaka 500 na ngai. Eza maviokele bengi chef bengi chef lobi nayebi azalaka songisongo olingi otonga ngai to nini chef kende bazozela kuna. Azwa kuna pa bozwaka di okonyonga kaka me apaka loyi nde eleki dose me mutu bozali apesi kaka mokongo du apesi kaka mokongo du abima kende oya kotia ngai azonyonga kuna ti nabisa chef ntango otikali wana ndenge opesi 500 likolo wana obebisi kende bape o 2500 2500 merci 2500. Retraite ala nde bato nyonso bakotelaki bakotelaki nde yo papa. Yango tika nga nakangama na nzambe oyo na otika nzambe oyo te papa. Promotion na yo oyebi so eza maboko ya nani? Nani? Eh, na retraite ka molimo mosantu kiti lor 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 kebisa mobali na yo mbuta mawidi mbuta mawidi mbuta mawidi. Papa nazo comprendre te loba sosolisa ngai papa. Mbuta mawidi moto akanga promotion ya mobali na yo papa. Bato nyonso molimo kiti bana basi baoparla langue kaka na komba Serge Serge akeba lor ke papa zela na bosani zela. Omoni papa tozali bato quand même koya esika ya bato mpe bazwa koyamba yo na motema ya kofungwama boni quand même esika ya ngolo oza koya hein? Bato mpe bayiba définition puisque ntango nyonso sokolo oyina lolo te leri moko okomona leri moko na Sandra Sandra mpe leri moko koyuka nakei nakutana na papa lok papa lok rock lok rock lok oyo nakei namona papa lok papa longola l tia r rock lok bon lok papa lok oui rock kasi nayiba te papa lok nayiba quand même parce que omoni epai na ngawa bato bayaka lolenge na lolenge mpo ndenge tofandi boye okoki komona porte efungwami awa Fabrice Ncheka akoti boss américain atambolaka ye moko te komona mazepa penine bandeko ya ngai ya mbongo. Nayebi lisumu te papa mobali na ngai alikamba motu te banzela ezala polele nzambe kota bunda bitumba na ye mawidi amona pasi mawidi amona ye te mobali na ngai komata promotion papa intercédaka na sa motema ndenge naobondela intercédaka akomona mobali na ngai te papa kei na kimia okomata promotion nzambe moko akobunda bitumba oyo osili mbongo ti obangi eloko te papa bitumba no nzambe moto akobunda ye mawidi wana nzambe akofrape na fitema papa kende. Lor. Ok, lisusu te. Papa kende nzela eza polele. Non, soki ye moto azo combattre nga. Kende. Ye mosusu abengi nga po po aboma ngai. Te akoboma te, akomeka te. Kende, Nzambe aza Nzambe ya ba epreuve. Tia Nzambe no na epreuve. Tikala kosambela mpo na ngai. Papa, Tikala kosambela mpo na ngai. Kende moto akomande te. Eh. To roi david bikuta akoti na mafinese ngoma nde sikoyo soko batuni ngai oh basundi eh, lofandi ne nani wana ngai aloba kaka nafandi ne monsieur monsieur sikoyo bakotuna ngai monsieur nani te papa omoni makambo ozoloba ozoloba mabe te ngai naza moto oyo nazotambola na kobanga nzambe ata babisakoli ezobima na kati ya lingomba bazoloba ke oyo aza mosali ya nzambe ya mikolo eza koya yango omoni makambo na ngai nyonso nazosala yango kaka molomolo molomolo malembe malembe ti na kokoma likambo ozoloba ya ser sandra na yaya na ye lor eza likambo esi ekoti na kati ya bisakoli ntango nazotuna mosali ya nzambe likambo oyo ozotuna nga papa wana nani bato oyo bazobimisaka biloko loti ya libanga esika wana na porte yango papa nabandaki koloba papa loyo kulubani lor esi akoti na kati ya bisakoli epuis lokola aza deja na kati ya bisakoli aza mwasi ya mabondeli nabengi mosala nzambe na états-unis mpo na kosolola na ye papa vincent kolekodi na mama karine kalala bakoti na mabondeli na mwana na bango ya liboso bazosolola na nzambe mpo na likambo etali ser lor balobi te ser lor aza mwasi ya mabondeli il faut mona baparent na ye bosolola mpo bokende na ye na makambo ya nzambe ndenge ezosengela soki okoyoka te eke obandela lisusu makambo oyo jinola nakosukola maboko nakosukola maboko jinola oyebi mpasi nini toka na moni baboyi kobimisa okoti na kasho wana e jinola moni soki baninga otambola na bango mpo nini yo omataki baskalier wana te wana okoki komata te oza na makolo te olingi kolanda bato baza na makolo bosala ba desordre mona okoki kokima te jinola yo vraiment esala desordre na stade ya solo vraiment esika bato baza ebele ndenge wana soki basundoli yo kotanga baninga bakimi bamati bamire bakimi yo okoki komata mire tala na etat oyo ozalaka na yango sikoyo otiaki kotikala isole bazwi bakangi yo mpasi oyo ngai nauti omona kuna major wana mpo alibere yo vraiment vraiment Vraiment, encadrement ezalaka bien surtout soki omoni moto eh, nde biso tosambelaka boye moto azangi pere père spirituel yango nde nani nabimisa oyo lobi wana azali motu te neti ngai naza na papa na ngai toma odo mafuta yo ndenge oza na lori bongo omoni bunzambien ntango mwana mobali oyo eyimbi ke azalaka na ngonga ntango nini donc oza mpena kosible ya bakuluna mpo na makolo na yo mokatisaki yo kobotola bachainete na stade yo koteka diama na stade yo nyonso mabe bayebi yo yomelaka diamba te awa obatamaka wana tokutana elo na osala e nabandi tour oko na omemele nga mama papa omoni ozoloba wana soki okoki kobandela liso oke na stade okesala troubleokokende libela abetaka double liboso cangi ya mibale yozala makasi asalaka na ngonga na ntango ozokomona sikoyo ngai eloko esepesaka ngai na suka na yango ntango alobaka prio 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 donc esalaka ngai bien donc ndenge mpela oza na lobongo papa libondeli eleki nyonso nga libota na ngai eza libota ya mabondeli soko otali eh, bajustin nzengo papa na bon regard bazali bato ya mabondeli soko tali bajado biango na macredis mbili bazali bato ya mabondeli. Yango moni mpe bana bazolandaka likolo omoni Nzambe ayebaka eloko azolinga asala. Soki otali meme genealogie ya Josie, soki otali genealogie ya Jésus, okomona ke na famille na ye ezalaki kaka na bato mabondeli. Ese retrouve mpe mpa na yo ozoloba ke famille na yo mobimba boza bato mabondeli, bana na yo bakozala na mabondeli. Nga Joseph ya famille na nga kufa te, azali ya omoni bana balandaka lokolo na ngai. Zila sukumu ye ezali nalakisa yo nani nani moko wuta kokama toza bana familiale. Mpona nini bazwi yo? Mpo oza makasi te, baleka bakimi batiki yo mpo makolo eza te. Kende kosala lisusu papa, okokende nalobi na yo bongo makoezanasali mabe. Bandela lisusu tuko okota prison. Bandela, merci. Lokola nasali yango kobimisa mpona mpasi ya kobota. Bandela lisusu makoza babeta masasi elemba so na ndako. Naosala crime, naosala crime, naosala no crime pamba. Bana mokolo nini? Bana mokolo nini? Yebisa bana mokolo nini tobolaka. Tilola mosala otapa nani? Otata baba nani? Kele kozela ya kobamba, nazozela yo ya kobamba ngai. Taxi Yembe, Gertrude de Bronze. L'idée sur la pondu. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka, naza na motuna ndeko, nalingi natuna yo, esi bakata yo bilamba na bitumba, esi bafiba yo mbongo na banki, esi bamatela yo nzete ya manga, esi babeta yo kaka kuna bitumba, esi bafifisa yo? Tala otai na yo, tala otai na ngai. Bongo na ndeli bati yo yo Batista. Nakopopola yo. Batista, yo obetanga. Obetanga. Olingi yo. Batista. Yo obetanga. Yo obetanga. Yo obetanga. Yo obetanga. Eh, Batista. Apetite aza maître. Ye maître. Donc quel maître? Zaka ngo sana. Zero to simba. Kata ta katikati yo. Sur la scène. Scène. Nalobi Filorio, Filoria, ndeko na yo aza wana, ndeko na yo ye mwasi azobotenga orengo di yaka. Nalobi yango tatoi tatoi ntango nyonso kuyaka kolukaka lori awa azalaka nani? Papa frère na bango ya eglise oyo mutu yili ngomba. Tata oyo oyo eyaka koluka lori awa ntango nyonso, namoni ye libanda wana. Donc cecilia wuti awa oyo wuti kobima. Moïse Katumbi. Ya pio de boni boye ko eza frère ya baya lor papa, yango nde obengelanga bongo lokola problème. Sandra. Papa. Makambo ya litonga esukaka na litonga. Oyuki ya kozala nani fleri fleri ya balori ayibi ndako ya lori te. Oyebi nie ke mobali ya lor azwa makasi so baye kokuta na basololi basali na bapriere problème. Ngai mosi wana na moi bango bapesana balisi nakeli bango. Nalobaka makambo omona oloba na miso ya papa boye po bongo na kosepela te. Yebisa ndeko na yo ntango ayaka awa, awa ezali siège ya kosalaka barencontre ti mokolo mosusu baya kotila ngai itonga awa oyo tobandi culture matinale awa. Yebisa ndeko na yo soko kokutana na frere ye Chris kuna bandi. Nabenga yo mpo ozopesa. Yo mo bimisa, yo mo bimisa. Pesa. Eloko naboya te yango wana obenga bato apesi. Sala so oni. Mangwela lipoka gauche, mangwela motema mabe. Makambo asala oyeba. Nayebi yango. Soit nalongolo mutu, soit opesi biloko okende na malembe. Omoni nasunga te. Oh, Jane, akota kota bima bima. Alongolaka, alongolaka, alongolaka biloko te. Longolaka. Longola bodo. Pesa biso ceinture. Mbati oyo tokana tika mbati na yo. Pesa misanda. Longolaka shongo. Yo ama ama memu nzele ayo. Bandako kotala sima te. Bandako kotala sima. Aya tolonga koto tolonga longa koto longa koto longa koto longa koto. Iloko te naboyi te mais bana nga mpe nedimi te. Ah papa, ah eza mpe pa baya loko boso bakutani esani papa hein. Obanzi. Biloko wana nga nalingi yango te. Oyo eza bana ngai. Ndako ya elolo eza. Alors on a sorti tata. Bino bolinga omona mutu abenga tata na ye te. Longwa kuna soni soni. Lele eza na ndako baya. Yuki tata tiens. Oh di osini ah te ozala mwana yo tata na. Simisa. Simisa. Biloko bengeli nga dele simisa. Mpo ozomema nga lokola moto moko olingi oloba eloko moko. Makambo ya ndako na yo naza koloba nanu kutu nasilisi te. Nakosala introduction awa na bato baliakaka kuluka biloko. Faut ozalaka gentil so babengisi yo na lere babengisi yo po borespecte lere na te. Sikosilikaki. Te faut borespecte lere. Oyebi moto aza kozelo te. Motomètre adrisha talaka motomètre adrisha moto grand prêtre ye moto beba zibeba na rate vraiment orataki ko naza na mwa problème mona ndako kuna ti problème nini familial ka nayebisa esali bon oza yango mpenza problème grave te mama azalaki juste na besoin mwa quelque chose abakisa commerce na ye abe aza mpenza ya kokita makasi ameki koexplike ngai mikolo na na mbongo te na bafuti nga te soki mama atomboki aondima ne te amonaka lokola na pimeli nayebisa azala lokele so nazwi na ope. Allo Flore, dans 15 minutes nakokoma na boza wapi? D'accord, dans 15 minutes nakokoma wana. Merci. Moni babengi ngai makambo nyonso oloba na enregistre yango. Donc nyonso esengeli ya mokolo toyebaki esalere no ekomata. Mais yo oza mwasi fo oyebisa nga ba ba vérité. Soki bazotonga ngai Simba. Bomona boye te lelo naa na posa tata na yo leki na nalingaka mingi fo bolia mbongo na ngai so mbongo na ngai fo bolia yango nga na se sacrifie nga okufa mpo na famille na nga. Oboya famille yango ya boye olingo mata mposa na mibwa. Tata wana soko ayi nazala nazala te yibisa ye akende na ndako ya l'autre. Papa wana tika makambo wana. Moi j'aime pas le tika makambo wana. Lolinga ndeke bayibisa bino eloko oyo ezali ya solo. Nalingi betise te, nalingi oyo ikomi stade de martyr te lokotisa. Oyebi nani na mwana mwasi oyo babengaka Afi Mavungu la courtoise? Oyebi ye te? Aka na London, oui. Motema ya JP Mpanda. JP Panda oyebi te bayaka moko mosusu eh, Afi Ah, Mavungu baya na mobali ndenge bayaka na Suisse eh, JP Panda. Na se rappeler si. Hein? Bon, makambo mwasi ayaka na, na London mais mokolo mosusu na London baotonga mobali na ye afi afi mavungu anyokamaki te azwi ka telefone ko biloko oyo Bongo chérie moko otonga na ye biso te. Nalobi na yo donc azwi enregistre bato wana bakoka odiskute te nayebaki badiskute ka boye songisongi ebandi wana bavandi nie bambiso ebimi bango mangole bapeta ezotia mine d'étoile ndenge bapapo au moins chéri na nga nayebi biso lobo mama s'il vous plaît tata ozalaka olinga boye kengana na batata wana chéri mpona batato ba bato mo mabe fo mikebisa na bango makasi moi je m'en fous hein. kotongatonga yo kopesapesa yo barapport patron yo nyonso salanga tangawisi nayokana nini tangawisi osala wana yo moto ozala na makasi bongo Beni wako yaka nani osisi omela ti anda nanu wana transport nini botindelaka nga kombi anda boni bino na ndako mama no aza te mama aza te yango mama no azalaka na ndako wana te akende ba prière na ye eh! atako abala yesu oh, yesu yango ayebaki te ke apesaka ye mpe mobali awa na kati ya se ya mokili ya se hein? oh, boye te mikolo nyonso ake priere na jamais aye kotala ngai awa ngai moto nabotaka mobali oyo ya ye ata mokolo moko te mama na yo akoki oya kotala nga akoya na ye tellement mpe baya na prière ya 7 jours une semaine lelo 5e jour so babimi nakoyebisa yo otala boko ekipaka eza neti naa na zelo te 4 fois 4 cure epuis vero mokolo wana avant na ye tanda koloba makambo bolingo soki etali nga alingi na ngai yo papa nalingi yo naza nga kuna te barapport nango bapesa nde balingi etai nga te bato bakutana partout na banzela na babiro na misala soki biso kaka nde problème mona première elemete osombi musu moko musu yango na otyango neti baya osala yango mosala mais soki oleli koki otyango epesa mabe na basongisongi ya batato to bamona musu non bapapa nayebi nazweli bango tiktak soki 12 heures ekoki 7000 7000 eh. okende osomela ngai euh, kote osafu yo likayabu opema te nakolobisa lobisa yo nalingaka bongo ngaka oyebi nde bato na eglise baganaka koparle ala eza mpe na façon mosusu okoloba la nolobisanga yango deja te obosani eh, surtout mokolo wana eloko osalaki wana eh, hmm. bongo lere akendaka wana botikalaka ndenge nini epuis nani alabelaka bino yo na tata boza mibali na mibali kaka nga moto nasalaka nyonso toboyi te yo kosala mais ye ayaka na libala kosala makambo nzambe ya ndenge akenda aprepare avenir na biso abonga biso na maboko ya nzambe nde naboye nawelisa kuna kisuka bilamba papa so na sisi apo na tie madesu na moto nawelisa ti taka yo moyebi madesu nde eumelaka na moto koko na nga boza na pasi te boye te sikoyo ngai so nake kogangela mwasi wana nake kolobele mabe bokoloba oh, ngai mabe koko na biso mabe alingaka mama na biso te biso opesa ngai se oyo moboti nyonso lelo azalaka soko abuti banene soko ya basi nzambe apambola bango babala eh, basala ye fierite. Ezalaka esengo na ngai eh, na libota na ngai mobimba. Eza na famille ya mama ne yo. Basepelaka trop. Mais lori, awa ezalaka lisusu mpane yo te. Soki ozali ntango mosusu na eh, rendez-vous moko boye en plus nakoboye te ndenge ndeko na ye alobaka mosali ya nzambe nini kozanga losolula na, na ndako na yo ke ali bafumi bakomi ebele bafumi tata beta na oyini nde opanda koko papa papa panda papa panda nopesanga papa papa ya mopapayinina wetiwa tata tosomba almet nani napelisa moto esa bien te oza mokolo jour wana moïse katumba yawa amona esalaki bien te bemisaki papa vanda yebaka mpe omoni aire moko ozongaka no juste aire moko mpena azongaka juste mpena to bato baosola makambo eza sérieux ezala no mpena bien ngai ntango nabalaka koko na yo ya mobali nazalaki ngai nazalaki mama légionnaire mais naza kokende kosalaka ba 50 minutes soko 5 jours 50 jours na bapriere te na ndako na ngai d'abord ndenge balakisa biso maloba nzambe bongisa ndako bato bayala alaise mobali ayala malamu nsima oyo oke kolelela nzambe baproblème na yo mais boye malamu te wana atikelaka libala na ye na nani sikoyo makambo mpe de échange nango bino basera na mboka eza nango bien ten siko nde ah, mboka ebebi bino bato nde bobebisi mboka mboka ebebaka te bato ya mokili nde babebisaka mboka eh, mama yo mo bakomba spirituel osera kala kuna mili kindoki ezalaka te ndenge ekomi lelo kindoki tokomona visa kasi mpo na makambo ya bamama na bino nde bakendaka wana atiki mobali mobali soki ake olinga mwasi mosusu ekosuka boni wana ekoloba ngai bokilo moto apesi mwana na ngai mwasi ye mama na bino mokolo akokutana na ye akolata ngai ozalaka ndumba nani ndumba ngai papa ozomona omoni eya nde bamoto na nga babondeli moto esalaka nini bamoto na nga ozalaka te na eloko te yo yesu ana ndeko no bamoto na nga nde esalaka distance yo na nzambe yo eza te lelo ngai na nzambe nzambe awa nga awa oyebi makambo naza koloba na ndeko na yo ya mwasi yo okoki koprendre quelque chose puisque ozali utile ah osinga na yo utile oza mpe utile te kisenga tika mama sese mazina mudita soko awuti na mikenzi ya putu soko ayi na kisasa ayambaka bato soko akuyamba bato akuyamba bango na ndako ni makarini manesa meme ma soko akuyamba bato isika ye afandaka e pourquoi pa yo ozali na ndako na yo oza na mobali na yo oza na mwana na yo sokolo kosala mabondeli ata kozala familial lokoko okosala yango na ndako na yo awa ikoma nini selili ya yo na moto na yo ayaka koluka yo to nini l'entretemps oza na ndako na yo kuna meka nanu koyebisa ngai motu wana azalaka nani papa namonaka se motu nini yango otuna nga nzoka nde motu oyaka koluka nga Fosse Mokonzi. Karine Yaweli, Mélodie d'amour. L'idée sur la pondu. Tati Yembe, Gertrude de Bronze. L'idée sur la pondu. Étoile brillante Myrna London, Sabrina Kapinga. Osopie. Ale ndeko ya mwasi yaka. Naza na motuna ndeko. Nalingi natuna yo. Eh, esi bakata yo. Bilamba na bitumba. Esi bafiba yo. Mbongo na banki. Eh, esi bamatela yo. Nzete ya manga. Eh, esi babeta yo. Kaka kuna bitumba. Esi bafibisa yo. Mokuwa ya makoso. Eh, esi bakotisa yo. Mosapi na lisu. Okay. Glody ya Weni. Ale yaka, Lidi Mutombo yaka, Jide Bapende yaka, Michou Matondo yaka, Prince Bemeno, Alempo yaka, Franklin Chabani, Dada Musika yaka, Erika Vula, Jibe Muruma yaka, Olobaki nini, Irma Kazadi yeyo, Olobaki nini, La Reine Mwenge yeyo, akotela yo nzete ya manga esi akotisa yo mosapi na lisu esi afiba yo mbongo na banki Popole Vandoma, tonton Bokulaka. Tata Oscar, kotisa, kotisa. Kotisa. José Mokonzi, kotisa. Kotisa. Hippolyte Malonga. Kotisa. Luzilu Jayamo. Kotisa. Papi Jokale. Kotisa. Pisole Mola, kotisa. Kotisa. Pisto Machiavelli, kotisa. Kotisa. Kevin Kimbananga. Kotisa. José Mingolo. Kotisa. Kotisa biloko na ndaku. Kotisa. Kotisa mopepe na pine. Kotisa. Miliki na frigo. Kotisa. Sam Boss One, DJ Arnaud Technologie. Shida Ibula yaka. Yaka. Nanu Mosese. Yaka. Dafi Dunia yaka. Yaka. Samata Ekila. Yaka. Chichi Chibola yaka. Yaka. Martin Jobe yaka. Yaka. Rosi Mondali yaka. Yaka. Tabu Fatu yaka. Yaka. Olobaki nini. Yaka. Karine Mokondi yeyo. Yaka. Olobaki nini. Yaka. Atime Prince.